Sabalo lelo ya longwa na ye pembeni na maestro Fantomas maestro nani maestro Fantomas maestro Fantomas Sabalo eza kombo na ye oyo biso toyebelaka ye ti maestro Fantomas ye moko abamba maestro na ye mpo tosalaki mascara featuring na ngai na ye natya mwana mai pwa oyo lelo ebimisa ye lelo mwana mai abaluki na ngai sa mwana mai pwa ngai wuta orchestre monene jet set sa mon client ake prendre soin na ngai na ke awa na bondekwa na na boboto Nick Bondeko bandal wana na hôpital ya nini ya bandal na bandal na hôpital nini ya nini tono na bandal ya monene kimi oyo ya nini ya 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 hôpital mona na bandal wana mposani komona ngo toya wana docteur atali ngai abino litoi eza kaka dérange mais eza ya kokufa te il faut tokotisa radio totala ta mosusu wana makelele wana edérange ezowuta wapi nzoka nde bapesa petit wana monene wana mbona peme azwa lara dama ake koselanga makambo pa maestro Fantomas ngai nalie mbongo bapesi nga mbongo nga nalie bon docteur apesi nga 6 mois ya repos 6 mois kutu wana instant na respecta 6 mois wana mais nayebi ke kire esalaka kaka 2 semaines après ça nini esili Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Tous les coups sont permis sauf les injures, mesdames. Comme à Kinshasa, là. Toujours pour travailler par rapport, il y a question d'actualité, vous le savez, il y a beaucoup, beaucoup d'actualités qui circulent les réseaux sociaux. On fait un effort de chercher un artiste, oh, ça fait longtemps, au moment on arrête aujourd'hui pour découvrir. Il y a un artiste, un animateur, oh, à Salaba Evre, il y a créé, oh, et comment ba référence de l'eau, oui, les animateurs. Et aujourd'hui, vous découvrez dans cette émission Info Plus, c'est un animateur, oh, à capable de faire Gola, na Jet 7, à capable de Maestro Fabro, à la référence. Dans cette émission, il est là pour Toyeba. Pourquoi ce temps cet artiste abandonne mon associé. Donc je l'ai plaisir de recevoir cet artiste, vous le savez au nom de Sabalo, l'artiste oyo apesa makambo na Jet 7 et apesa makambo pa Maestro Fabro oyo aza na ba cri ba Sabalo oyo ekanga mboka oyo epesa référence ba mascara et beaucoup découvrir cet artiste pourquoi azwa temps oyo à mon raté dans cette émission. Je dis un grand merci à notre équipe où était Nebiso Compagnie. Merci beaucoup à vous, Maldini derrière la caméra. Merci aussi Hervé Chinois, Tonton Play, oiseau contrôlé dans la machine, dans le montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent. De partout, je vois mon vieux Odilo Mampouy à boutique exemplaire à suivre. Archevêque Le Bobo, Zéro Fénéant, Natacha Go, la femme sublime qui me suit depuis Londres. Merci aussi à vous, LK Service, Laurette Compresso, Maman Mokondi, Afikembo, femme sublime qui me suit depuis Paris. Je suis là avec mon invité, l'animateur ou Apesa Banzela et Banzeli Tsikala. Merci à vous. Je suis là avec cet animateur. Là, je dis bonjour et meilleur vœu l'artiste Sabalo. Ouais, bonjour, bonjour. Vraiment, na batutu ba otala ngai ba linga Sabalo. Bonjour na ba fan na nga tout partout na monde ba otala ngai. Donc voilà, Sabalo na bango yeyo. Sabalo, bonne santé. Ouais, santé kitoko, santé kitoko. Tala ka kutinga boye ndi naza boye. Na nga bien bo. Kutinga na na bien na nga kitoko. Donc Sabalo ye aza ata mosusu kote mwa bato babulali wa Sabalo adaya rodai. Mais biso to ba crâne to ba mbiaka to bato to yebi je nde ndaka. Kosana ko kufa mona bayini na Sabalo ye. Osana kokufa oyeba bayini na il est là, cet artiste Sabalo. Mais pourquoi tu as eu tout ce temps na œuvre tu osala na mboka mo soki tamo ozomonana te? Sabalo, bayebaka sous position na yo te, ozalaki wapi? Et pourquoi cette disparition ya Sabalo na kati ya musique? Te, emoni, nazalaki na nga, Sabalo aza na ye. Et puis nazalaki toujours patient na orchestre oyo. Bato mosusu bayaki oyeba nga na orchestre ya mibale wana, mais orchestre kobeta na orchestre oyo, bato baza motema mabe, eza makasi laka. Quand même pas kotanga bakombo ya baorchestre oyo. Kasi na l'avenir ya orchestre oyo biso tozalaki wana, oyo lelo ekoma, nayebi te. Light Music. L'avenir. La Nova. Ezalaka Light Music, ekoma l'avenir, voilà. Oyo lelo oyo eza orchestre oyo babosanaka bamisala bato basala. Moni biso to ya bato oyo kozala pembeni ya motu oyo aza leader na biso wana, akoma leader moko vraiment jaloux vers Maestro akoma leader jaloux. Voilà, Fabrigas aza motu mo aza motema mabe. Omoni bamisala biso. Fabrice motema mabe? Oui, aza motema mabe par rapport à quoi? Kaya moni bamisala biso tosalela ye, so aza motu moko boye, azalaki abandaki koreconnaître yango. Nga amonaka bafrère na biso mpe misusu oyo baza libanda, baarchinias, bafseda, bato bele proche na ye, bato bazalaka pembeni na ye. 3 jours Air Force One. Voilà, bakima, bakima par rapport, bakima na bango par rapport ke bayaki kodécouvrir ke aza motema mabe, aza vraiment ingrat na misala oyo biso tosalela ye. To bato oyo ta mosusu lelo na bafrère na ngai na mosusu bakose retrouver oyo baza lelo te. Na kati oyo te, toyebi maestro aza jeune leader oyo parmi les artistes oyo bapesaka eloko so production esalami. Maestro aza parmi cet artiste abando ofuta bino bien so baconcert ebeta, baproduction bando se retrouver quand même. Te, kuna na bafutaka nanu wapi? Bafutaka te? Bafutaka bato te kuna. Bafutaka wapi? Bato babina file, basomba bacar. Nana ofuta yo kuna? Bafutaka bato te. Nana ofuta yo wana? Kasa yoka nti bamise ata bo bakenda, bamise bakendaki soki wapi, bavoyage soki bakendaki lufu, soki nini, soki wapi, yo nti bafuta banguna. Bafutaka bato kuna te. Kuna bafutaka bato te. Kuna bamise bisengasenga, bilandalanda, bato ya 5000 kosengasenga, bapatron prêtre moko so auti mikila ye, alolandalanda ye, asombela ta. Azomema na ba États-Unis, baParis. Bafutaka bato te. Orchestre wana ese ekufa kala. Ezalaka ntango biso tozalaka na Light Music, si tosanga na bafrère na biso wana kala nde bafuta biso. Kasa lelo kuna bafutaka bato? Ex patron na biso wana ala motema mabe, akoma motema mabe. Azalaka motema malamu na époque na? À l'époque wana azalaka na mwa papa toomana. Omoni, motu mosusu alinga mata, amikitaka, mais lelo oyo abalukela banoko. Yamonike bayaya tu basala nini, babendana babiso tosala bamascara, mais na baorchestre baninga bakomisa biso lokwa bato mwa boye te, sino bavaleur na miso ya bato te. Wana nyonso elaki ya ingratitude, koreconnaître te bamisala bato tosalela ye. Ozo comprendre yango? Monike Sabalo lelo oyo alongwa na ye pembeni na maestro Fantomas naosaka. Maestro nani? Maestro Fantomas. Maestro Fantomas Sabalo. Eza kombo na ye oyo biso toyebelaka ye ti epa fe na biso. Eza kombo na ye, biso toyebelaka ye epa fe na biso Christian Darkmuda. Kombo na Fantomas. Elaki Fantomas. Okionka lelo. Étudiant Fantomas ye sikoyo nde aye achange. Bato baloba bongolango, akomisango so kombo ndeni nde bato bayebelele, mais kombo na ye eza wana, eza kombo na ye maestro Fantomas. Ye moko abamba maestro na ye mpo tosalaki mascara featuring na ngai na ye na tya mwana mai poa oyo lelo ebimisa ye. Lelo mwana mai abalukela ngai. Sa mwana mai poa. Mais ngai auta orchestre monene, Jet Set ya grand orchestre monene oyo eyebana, ebeta bazénith, ekenda bapoto, atembe mbo ata nauti na orchestre oyo monene na ye na tie mwana mai poa. Yo nde otiaka maestro poa? Voilà, mwana mai mpe tititi na tie poa. Lelo mwana mai azwa balara, baluka na ye, ekomi kaya te boye bebe tuse. Bato mpe bazala proche na ye, batimbeli ke ah, tipo akoma esprit mabe, bayebela na bango. Sabalo, tozonga no nsima moke. Bato batala biso partout dans le monde, bayeba cause nini Sabalo olongwaki pa maestro Fabre. Te, nga na ngai eloko esalaka nalongwa, bano reconnaître su misala oyo ngai nasala te. Nabwaki bacri na ngai ya bien, mais nakomi lokwa motu mwa boye, nazalaki su à l'aise te. Type wana alobisaka nga te. Sans problème, olinga momi na ye te? Eloko moko te. Kaka bongo akangisanga nemi, ayaka 2 mois, ayaka koma créer bato nasolisaka ngai, alobisaka ngai te. Ta mosusu oya mpe bozonga mpe pale, ta mosusu mpe car mpe ya te. Bato mosusu baye nsima, akoma osala bango lokwa baleka, balakisa bango lokwa baleki yo, ye zonga lokwa. Azofina yo? Nyonso afina nga, baodimine yango. Monike mais nde ninga abwaka mascara, ekoma ntina baniveau oyo ke ta mosusu omonake bato balo reconnaître misala te. Nyonso wana tu eza ingratitude. Okopa esalake eza na type moko nayaki na ex vie na ngai moko boye, na kosalue kota otala ngai. Na ntanga komona te po ba yo kama ko ça wana voilà. Atindaka quelque chose parce que ngai nakomaka na mwa problème ya écoute. Litoi eza dérangeant ngai mwa moke. Maladi ezalaka. Bafle esalanga mwa bango bakomisa yango na orchestre lokola ngai nakufa matoi. Bapanzanga sango partout kolo orchestre wana panzanga sango ya kufa matoi ayokaka bien su te. Eza mpe l'une des raisons oyo akóma mpe koluka atia mopanzi. Omoni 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 Fantomas aza motema mabe na niveau moko ya faux. Bingi nkombo wana ko esala bato mpasi, villageois bakosepela te. Mamu na so mamba solo maso Fantomas ala motema mabe makasi. Oto comprendre, c'est un garçon mala jaloux ya makasi. O comprendre par rapport que misala oyo biso tosala so na oloba bongo par rapport que so na ntongo nango mokutanga da bapoint oyo nga namona bamabe wana fo esala nga directement mpasi. Okoba ke namona ke ah nde ninga asala mosala ya bien oyo ke na binisa moke omoni bien mascara succès sala esala succès partout dans le monde, partout na monde Afrique na obinisa partout partout bato balata bilamba. Mais lelo oyo ta mosusu bareconnaître misala wana te. Donc so nayoka yango même na famille na ngai babaka ah jeune garçon wana na motema mabe. Oto comprendre famille na yo? Ouais, famille na ngai balobaka ndenge wana. Donc omoni ke ex vie na ngai natinda quelque chose eya mpo balandela swa na ngai ya écoute esalaka ekoma na maboko ya ex patron na biso wana. Na ye Sofabre moto azwaka mbongo. Ye Fantomas ekomi na maboko na ye. Fantomas azwa balar alongola parti moko bapesa ngulu ne moko azalaka wana petit mwana oyeba so wana mwana mwasi so mwa mobali wana Jina Jina PMF ndaka mwa monene. Komona eku yango wana otangi ngai nayebi kaka nakoma ngulu. Jina PMF. Nayebi to soki alaka mobali soki mwasi soki aza mwasi, aza mwasi. Bacouleur ebele, couleur mosusu couleur. Azalaka mwasi, Jina PMS aza mwasi. Kuna so akoma cameraman so porte parole live. Voilà, ngai ngai nayebi kaka nakoma ngulu. Jina PMF petit wana akomisa orchestre lokola orchestre na bango. Amankanga respect moni ke batinda ye bapesa ye lar parti ya mokie ake prendre soin na ngai na ke na bo na awa na bondeko na na boboto na clinique Bondeko na Bandal wana na na hôpital ya nini ya na Bandal, na Bandal na hôpital nini ya teni to na Bandal ya monene kimi hôpital oyo ya nini ya hôpital mona na Bandal wana mbosani komona ngo toya wana docteur atali ngai abi non litoi ezaka déranger mais eza ya kufa te. Il faut tokotia radio totala ta mosusu ya makelele wana edéranger ezowuta wapi. Donc nzoka nde bapesa petit wana monene wana mbongo. Jina PMF azwa lara dama ake kosilanga makambo pa maestro Fantomas ngai nalie mbongo bapesi nga mbongo sali soin te nga nalie. Bon, docteur apesi nga 6 mois ya repos, 6 mois kutu wana instant na respecta 6 mois wana. Mais nayebi ke kire esalaka kaka 2 semaines après ça nini esili. Ata ba 1 mois pe esalaka. Esalaka ba 1 mois pena te. Ekoma 2 semaines. Bon, nga ntango natisi bakiri na pemi moke esali ke na ya petit wana ozoyesangaka yo koyaka yo ya sutu nini ye fafa na parle 6 mois elo nini esalaka yo Jina. Ah, mais petit wana reconnaître valeur na ngai sutu ebe nini okobana kolo orchestre wana alopuye mwana wana amanke nga respect. Donc namonake non mutu azo reconnaître te ke nga nalasa balo oyo nga nabwaka baya nzau batelefone na tonto bashakira na banda sa succès kala jusqu'à jour lelo ke nasali makambo oyo epate partout na Afrique naye na bamascara etombola orchestre wana be bareconnaître mosala na nga te mwana moke boamanke nga mokolo respect bonene kote na comprendre ke eza jeune na bango. Ozo comprendre ba 12 na bango ya bakatikati nalandeli bango na bien namona mpenaka ekomi mpenaka oui nayaka mpena répétition ekoma mpenaka kolo orchestre alobisako te. Ah mais ti mponga asala eloko te toswana te toweli mwasi te mbote azo répondre te te na assiste kaka na barep nayaka na souci orchestre. Omoni amour na volonté oyo nga nalakisa na orchestre wana so lelo ota mosusu nga navanda namona mpenaka na se retrouva même lelo te nayebi te. Donc na bakaka nzambe ye moko ayebi bapreuve à l'appui ke lelo oyo mpe orchestre wana ekomi ke so ebimisi mpe eloko mpe bomonaka succès eza su te. Là c'est vrai, c'est eza bamaloba tu boloba ya mabe bapasi wana esala. Tolakela yango mabe. Olakela bango. Tolakela orchestre na mabe eza succès te. Papa biso toza bato ya liboso oyo tofungola nzela na succès kuna. C'est normal ke lelo orchestre wana esa suko baplan esimba esu te. Epreuve à l'appui ke motu su nakotoka so babimisaka album ah ti lelo. Si gomme oki yango. Soki gomme, soki gomme, soki ya sapatu, soki gomme ya nini ya ya shimba baza na bazopesa makambo na bavegeta. Ezobeta wapi? Aza na bana bato oyo otangelanga baza banani? Animateur. Baza banani babwaka basi basala succès na moko na orchestre wana, totikala bango orchestre ti lelo. Ntango nanga cri nini baya nango esala succès koleka bamascara baya mado masa na biso chemise dangwero ezobeta nde babomi orchestre. Koboma orchestre wana ekufa kala, ekomi orchestre mo ngai nazoyebisa, ekufa kala, ekoma orchestre bado distraire bato kaka na bavideo e bapoto bapoto moko boye. Ta mosusu ya boye bakanisa lokwa biso tolenga bapoto wana. Ngai abeti 7 ans epa Ferre Gola le Padre, tobandaka epoto depuis 2008, c'est 2007, okocomprendre? Na ntango na ye na orchestre jeune moko boye azwi sika, azwi poto sika na misala, ata mosusu ya bafrère na biso mosusu basalaka wana, ozo comprendre? Esalaka teke akoma mwa loka bamisia wana alongwa mpe amemi poto te. Te, ngai alongwa déjà pa poto na bango wana. Yo longwaka avant voyage na bango ya poto? Nalongwa na orke nango wapi? Ngai beti na orchestre oyo ekende bahollande, bapoto atembe, beta bazenix, beta baelysée Montmartre. Est ce que orchestre wana ebeta ata elesa pamba? Sikoyo otalaka ti lelo, ngai na kolenga poto wana, bapeti mosusu baye wana babomile biso orchestre wana ndenge ezalaka ekufi su bien. Sabalo, tozonga na nsima moke. Yo, ntango yo ozobwaka na light musique, baanimateur ni bozalaki na bango à part Seda? Baseda kapo, bagrand animateur, bachi nuance oyo lelo kuta atikalaka moko kuna, mais namoni ke babesi bafrappe eloko. Nyonso pena. Ntango olobi sokola pembeni ya moto ya motema mabe, fantomas ala motema mabe, okomona voilà nayetaka ke akobalukela yo, ala moto apesa confiance te. So omoni ke lelo oyo toyo bafrana baétudia picho baza wapi? Aza wapi? Me nga nayebi toke ntango nalobake fantomas ala motema mabe, ndima makambo ngai nazoyebisa yo, eza vérité. Voilà, eza vérité. Omoni succès eza eza énergie ya bato oyo ba ntango eza Nzambe. Ntango Nzambe aponi bato oyo aponi ya baétoile, baza pembeni, bato bana bachance na baétoile na bango, esalaka yo mpo mata. Ntango bato oyo bazalaki opesa makambo baza susu te. Mais voilà, orchestre faut okoma tina niveau okita osila nde lelo oyo basili. Sabalo, toza na yo, tozona baextrait oyo tout oyo obwaka pa maestro, bato bacomprendre savoir faire na yo. E mwana mascara, ah, mwana kolinga mwasi na butu te, Nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara. E mwana mam nabwaka yango. Ei Shakira Matilola, banjelu babengani ye, alebuka loketo, Shakira atopengusa mwana Nzambe, mam nabwaka yango. Ekola nasombi chemise ya carré carré, moko ya bleu, moko ya jaune, esia nalata naleka na nzela ya nzawele, ngam nabwaka bacri wana. Sabalo, il est là, cet artiste Sabalo. Mais est ce que lelo oyo oza capable opesa biso susu bacri ya bagenre ya boye esa mpe succès na mboko? Pardon? Oza na talent toujours obwaka bacri ya boye esa mpe succès na mboko? Cri nani ya nani esa succès? Ocréer lisu cri ya du genre bacri oyo obwaki. Bacri oyo eza ti nabwaki bimisi jour ndenge nanga nostalgie ti nostalgie, ndenge nanga nostalgie eza disponible na baplateforme ya tout ya téléchargement. Bato balingaka Sabalo, so betika Sabalo TV, otala générique nanga nostalgie eza wana. So betika Sabalo TV directement, eza disponible na baplateforme ya tout ya téléchargement. Baoyo nyonso balingaka nga na bapoto, générique nanga eleki tous les génériques bato basali awa. Générique na yo eleki bagénérique ya bato tu basali? Eleki tous les génériques. Tala nga ngai, yoka générique na nga wana nostalgie, oyoka penaka nde na omema musique. Tozana extrait na yango. Allez, touche, jouer, touche, eza nostalgie. Na rappele bato susu baplan mosusu na baneti kotimana boke ntango ncipidi siya maluku na machina matambe e mwana mama, bango bakanisaka Sabalo asila kadisi, nazongisi bango susu kote mwana bwaki. Ale mwasi ya lote atalaka nsima, akomaka libanga ya mungwa. Mama lotange katala komaningaka ekayika libanga dia mungwa eyeye na danger mbenga ya Jean Sivula, la fin des blancs cheveux dormi. Moni na touché na ye na touché, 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 touché. Donc voilà. Il est là, cet artiste Sabalo, il est parmi de grands animateurs oyo basala ba œuvre pas Ferre Gola et pas Maestro Fabo. Donc soutenez cet artiste, vous ne serez jamais des Sabalo. Pourquoi pas au boula qui a tâté qui obeta pe tour ba Fali baza héritier bazali au sala on peut bien parce que vous en a boulot non que sala carrière solo qui leader ba animateur, vraiment vous en a chance te que Simba vous allez leader, mais si vous en aura pas leader moi musala na au sérieux. Non, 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 moni nga nga na da mutu na da expérience par rapport na beti na orchestre na biso tobandaki wango kala jet set na da na formation wana kobeta na baorchestre ya bato baleader ya lelo bamitema mabe. Tosi na ntango tya bango mwa te. Eh, mieux que tosalaka effort na biso moko. Bapeti na biso loye ba Innoss'B mpe baosa fierité ya misika mboka na biso. Petit na Ah, petit, petit na nga. Nga na mokolo na musique balingaka te kobenga bato bapeti na bate. Ana petit na nga. Mais asala musique ne ya bien, nga na fan na ye. Otokoma nde nazalaka fanatique ya bina filet. Aosala fierité ya rumba ya kilelo. Rumba ya kikala te mais ya kilelo. Vous comprenez? Donc par rapport que barumba misusu bato baye nango ya 2020, baye nango suna ba 2000 lelo 2022, 23 pardon, 23. Donc omoni ke barumba ekota te. Mais lelo ba ibatoire baye na barumba ya lelo. Ba masa misusu ba na filet aye na barumba lelo. Vous comprenez? Ba frère misusu ba ba effort ba masa nanga Gianni Materazzi aye na Materazzi. Diza match basali ba fierté baye na barumba na bango ya lelo. Vous comprenez? Est-ce que otana bango pa yoka bango? So yo mukolo mwa bosali rumba na ebeta nango te. Okoma yoka joa luta misusu ya ba oyo baye na kilelo. Non, eza ka temps ya ba message oyo pesaki na ba parole no mwa boluba. Ba parole ya lelo sikoyo. Okopana ba oyo ba frère nanga bato bana nango donc voilà donc eza ndenge wana donc. Donc kobetela ba classe ba leader comme nga vraiment na souhaiter kosala suba mamloko te parce que na lekile ba étape moko boye oyo basali nga ba mabe trop. Mieux que na se forcer na oyo ngai moko malem malem ben voilà. Lelo nostalgie na ngai yango wana générique na nga bato ya ba plateforme tout téléchargement bato tout oyo bazwa lingaka Sabalo télécharger betika Sabalo TV nostalgie Sabalo TV otala nostalgie na nga générique na nga la bien clip a bien na bwaki makasi na lati bien donc voilà. Et voilà, soutenez cet artiste, donc Abouaki générique naie, donc beau consommer, yango, il est parmi des animateurs oyo, basala musala qui to soutenir cet artiste, il est grand parmi des animateurs. Sabalo aux animateurs, ce qui est le long terrain, ba animateur ni génération na oyo zomona, o c'est pena musala ko tanga ta 3 combos. Ah ba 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 za na bango, ba c'est Dakapo. Ah, c'est Dakapo. Grand animateur supérieur, ba phraseologie, l'homme des novelas, local, Abouaki bilebele. Phraseologie, fierté ya mona bango, ba 3 jours, ba archi nuance. Totangaka ba masa no boyemba na bango Sabalo. Natangaka bango par rapport que ba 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 grand animateur oyo nga na travailler na bango na bike. Ya ya wata bosser. Ba vraiment ba animateur oyo ba kotanga ba la confort ba convaincre motema na nga ke ba na boulot ba bimisa ba plat ba binisa mboka. Pe lelo oyo bazo binisa pe ka toujours. Vous comprenez donc voilà ba éclipse solaire moi son livre d'or wana la kutu père donc toi formant nga pesa ba nuance livre d'or moi son pesa ba moto ko totala. À part wana na nga moko kutena kati le reste tout batikali frère na so ambulance sabwa. Ah ambulance dango pa wata. Voilà car yim tuna mona mona e pa wata ba misu batikali wana na yebi bango te ba wana voilà ngai bika pa wata ambulance mutaza wana ba animateur misu voilà. Pa wata ambulance zaka animateur zaka ambulance ba bersi mwana baza ba chando baza. Non nani merci mwana. Na yebi ete. Yebi bersi mwana te. Na yebi ete. Libanga yo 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 yo. Libanga yo. Na yebi ete. Na yebi ete nga na yebi kuna ka nani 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 ambulance mtabwaka kuna voilà nga na yebi. Merci pas boire kuna. Nani na yebi ete pa te vraiment na yebi ete. Na yebi ete na yebi animateur wana te otangela nga kombo. Na yebi ete voilà donc nga na yebi pas Goga. Goga c'est un grand chanteur. Abimisi kuturumba mona mutu ta mikolo soir. Ezaka na kata album na ya minage. Chimide. Voilà. Mais déjà rumba mo bien na monena petite mo ya ya moi si petite on ba comme monete mais ye po bi comme voilà ba Jack Love ba sali musana bango bien voilà nga Jack Love na yoka ko nga nzembo da ba parole mo vraiment et et toucher nga nga be koti nga na ya lokwa ba chanson lokwa ba problème wa bi na filet lelo yo makam nango donc ya lokwa ba chanson lokwa ba sokoko. Vous allez comprendre. Donc voilà, donc voilà, ya lokwa ba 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 chanson lokwa ba junior ba ometo. Ah, Ma terrasse. Ma terre, voilà. Donc, ils ont vraiment ba, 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 nzembo oyo, ils ont fait, ils ont vraiment, écoute, vraiment, voilà. Donc, donc, ils ont été que bébé, oh, bouton. Sabalo. Tout ça. Sabalo, il est là toujours. Sabalo, baby, Bexi, moi, on a été sans langage que notre invité à sa libre parce que baby musique qui est dans la paix dingue, ça. Sabalo, tu es un artiste, aux en a qui, aux hommes, la musique ne fonctionner. Le lot, autant, autant, la artiste et musicien, on est comme peu quand bien numéro 1. Na ba leader nde aux autres le mois, mais ah, leader, oh, se défendre, on est ya mboka. Ce batu na Sabalo, ko ba net na ba génération oyo. To na 5e génération leader nini, a otombo la pena drapeau ya mboka ce boche numéro 1 soit à cause le temps qu'il y a un artiste aux appelle Sabalo. Hein, ba leader oyo ba comparer, ba, ba, ba. Défendre pena mboka Sabalo, ta pena te leader oyo pena savait pena mutu, azo défendre mboka. Faire rigoler les padres. Faire rigoler les padres. Défendre le drapeau, l'homme des Bizorbi. Ah, l'homme des Bizorbi. Voilà, faire rigoler les padres, défendre sa fierté en mboka na biso. Ça, les gars, parce que ça ex patron na yo. Voilà. Ba, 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 Fally Ipupa. Aigle. Ex patron na ngai. Fally Ipupa. Asa fierté ya musique ya mboka na biso. Et puis babina file, baza fierté ya musique ya lelo ya mboka na biso. Ocomprendre, babina file, asa fierté ya rumba ya mboka, baibateur, bamaterasi. Donc bato basa bafierté ya natala komasa nanga Nicodème abimisa rumba mo. C'est Nicodème, chanson, très belle chanson, l'artiste. Nico wa pena frère nanga yo Nicodème asala asa fierté mpe ya rumba mboka na biso, parce que rumba wana na comprendre te, ala pena frère oyo. Malheureusement que Nico a passé vraiment na batélé vraiment te, mais chanson wana aza na état na Canada. Eza eya pena nzembo, non, ya bien, ya vraiment bien makasi. Masa na biso mosusu ya nani nani, Bransard abimisa rumba na eza bien, osa mpe fierté ya mboka na biso. Voilà, donc lelo baoyo nga natangi baosa fierté ya mboka na biso. Oyo nyonso otangi, so eutia mpena sikoyo 1 2 3, otia nani 1, otia nani 2, otia nani 3? Ah, 1, numéro 1, c'est Ferre Gola, les padres. 2, balobaka eza Fally numéro 1. 2 eza Venaso Fally Ipupa. Bande Fally aza numéro 1, Ferre 2. Te, Ferre Gola numéro 1, Ferre Gola numéro 1. Asali batembela, azobeta voyage libanda te na baorchestre, azovoyage. Te, Ferre Gola numéro 1 par rapport que Ferre Gola ana grand chanteur ya mboka, et puis abanda kosala bacarrière na ye, abanda kosala babiloko na liboso ya Venaso Fally. Mais Fally mpe aza artiste oyo ya monene ya mboka na biso, toboya te. Aigle eza temps aosala musique ne ya bien. Voilà, bazaka deux artistes oyo badota. Troisième personnel, totya babina file, baibatar. Héritier te na troisième? Pardon, bina file, héritier wata, bako banani basali. Osangisa mpe na héritier na babina file? Mais pourquoi pas te? So natangi wata goga naboya te, c'est un grand artiste ya mboka na biso. Goga aza babina file, héritier wata nabe baibratoire, okopa baterasi, bato basa fierté, banicodème, bato baza. Totanga ntango totali troisième, totangi bina file, totangi héritier quatrième, totangi cinquième ibrator, totangi ebetaka. Totie classement ke oyo nde moto aleki moninga te, bango to bakasa fierté ya misika mboka na biso. Mais eza par rapport ke totie kaka nde totie classement. Voilà, baibrator, bamaterasi baza wana, bato basa fierté ya misika ya mboka na biso. Bango to baza baartiste oyo badefendre rumba ya Congo lelo. On va évoluer dans cette émission. Il est là, notre invité. C'est un animateur oyo apesa ba œuvre. Donc, soutenons cet artiste. Tout seulement, bah, question d'actualité. Parce que ça montre oyo, bah, actualité musicale, photo, bah, point de vue. Tout ce monde, MSN, il passe à Bambongo. Il a fait une émission. Afingi Ferre Gola, afingi héritier. Baza na bato moko ba bambongo mike, batika komanke Fally Ipupa. Réaction? Ye garçon wana osanga wana. Pasa bambongo, aza patron. Aliaka nie kuna na nini na nini? Asalaka nini? Aliaka niet na Dubai. Pasa mbongo, aliaka nie. Eh, yebi teke baje wana, bato makoma baje wana, moto mosusu aka alia farata na Dubai. Mbongo. Aye nango mpo aya kosa bato bambongo. Ta mosusu asaliki porter na ye, asali mosala na ye mosusu kutu, aya nango mpo lelo bambongo wana aya kosa bato na kini aonga. Apesi se leo raison. Aza motu moko babebana ne kaka na bato. Ye moko teka alaya na le padre kuna, abebani ka kote bakeye, omonaka babebani. Aza motu moko na dangereux makasi. Ye mbongo nini ya malonga oyo aloba ye aza yango? Ye mbongo nini ya malonga oyo? Pasa bana na mbongo quand même, fallait ayembele nzembo. Ye aleki N7 ya mbongo, aleki l'homme fort N7 na lar, aleki N7 na lar te, aleki inspecteur Giko te na mbongo te. Ocomprendre? Donc nayebi te soki ye asalaka mosala na ye, soki na Dubai kuna alie alie bafarata na ye, aye nango lelo, aye akosa bato oyo boye, tout ça. Asali mosala neta mosu, ateki babilamba na ye moko ke aya koto, aya akosa bato yango. Ngana moto ya mbongo, nayebi te so alaka problème ya mutu bien nini. Yo ofinga le padre, ofinga baartiste, bahéritier wata, ta mosu na héritier wata, bale padre baleki yo na mbongo. Ye na mutu mwana rancunier, aza garçon moko boye, aza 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 mutu moko boye, aza mutu barancune. Ocomprendre? Voilà, la garçon mwana rancunier acréaka baproblème place alaka so acréé propre. Abengani Ferre Gola, abenganaka ye héritier wata, babengana ye ti lelo. Na mbongo na ye, bakobengana ndeni? Ye moto apesaka mbongo bayemba ye. Babenganaka ye. C'est mutu moko boye aza jaloux ya baleader oyo baosa fierté ya lelo ya misike ya lelo. Ferre Gola ayembelaka ye nzembo, le padre ayembelaka nzembo moko sera kala. Lelo babebana, ake epai wata. Pasa bambongo, shari tekele na bambongo. Ayembela ye nzembo à l'époque wana balaki wana, abebana le padre, ake kote mosusu. Fally. Problème, voilà, ake elia bania na ye so aliaka kuna, aliaka bafarata na ye kuna ya Dubai, atika ya distraire bato na komisika. Lelo yo boya le padre, oza nani? Yo oleki bato oyo bapembe na prêche bewata na balar. Oleki NZ l'homme du groupe nzoi na mbongo. Po lelo bandolu ba n'importe quoi. Nga boye boye tout ça tout ça. Nayebi te soki akomi na problème ya mutu. Na problème nini? Ya mutu. Nayebi te soki akomi na problème ya mutu. Nayebi te soki akomi na problème ya mutu. Voilà. Et voilà, bientôt on va chuter avec notre invité. Tout propos tenu, ça n'engage que notre invité, notre animateur, Balobi Lelo, au actualité Zébélé. Tout le monde a fallu pour pouvoir sauver ta stade des Martyrs, au Lelo, au Bachen, tout le monde va Ferre Gola. C'est 24 juin au stade des Martyrs. Réaction, yo, comment au monde a Ferre Gola pour le stade des Martyrs? Pardon? Ferre Gola, le 24 juin, au stade des Martyrs. Tout le monde a fallu sauver ta stade des Martyrs. Ça lit plein, tout le monde a créer la polémique. Et tonda, point et tonda. On orchestre na bisouti. Et tonda, eh. C'est pas vrai. Ah, tala, où est-ce que tala Zenith o wana to beta. Nga fier na nga la ka te ka attaque visa na nga bima na retard mais na dara fier passeport que ba scribe ba bora kuna ba cri na nga parce que disque elle est dans marché de beta qui est derrière toi na boaka qui. Vous comprenez? Mais so tali Zenith on mon niveau ya ba chorégraphie na spectacle où ba beta wana. Ezaki vraiment ya ba aventure te ti lelo. Parti ba ba ezande plein. Tikala le seul Zenith par rapport à ba Zenith nyos o ba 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 artiste. Pardon? Ba Zenith affaire eza parmi meilleur ba Zenith nyos ba congolais ba beta na Zenith. Eta meilleur Zenith, Zenith na ba na ba na ba na ba na ba na ba na après ba le ba le roi de la forêt. Moi ba père c'est pas moi likolo. Na génération les padres, hein? Taka bango na fali na ba génération na bango ti. Générique de Zenith oyo ya les padres, hein? Ezara, eza soko oyoki yango, oyoka spectacle na makasi par rapport ya Vena so Fally Ipupa. Mais pas ça la Zenith. Mais pour nga Zenith ya les padres et l'équipe Zenith oyo Fally Ipupa beta. Selon yo. Selon nga. Pourtant na tali chorégraphie na spectacle na show par rapport on est à la pour Fally Ipupa abima Zenith, Zenith oyo ya beta wana. Abeta ngo à l'époque album ne bimisika. Ba C'est na des belles mélodies. Ma kokota penza te. Okopa. Ah, c'est des belles mélodies. Beta ba travelling love eza wana ba Ingrid ba très belle chanson. Donc voilà bante moi bien beta bante moi bien. Yesa na ba rumba ne ya bien. Donc voilà. Okopa donc so yo kango eza vraiment bien donc ba fan tout ba lingaka veneso. Donc nga na soutien na soutenir les padres Ferre Gola par rapport à parler au nga na wuta. Tout le monde a promotion te visite. C'est au nga na daki na la venir wana. Et orchestre oyo ebimisa nga ya liboso. Bimisanga na wuta pa les padres Ferre Gola. Ne sala ga na ya ba benga nga na komba sabalo. Na reconnaissant na kuna na kwasa na biso wana donc c'est ni concert wana martyr okopesa nga raison benga nga sanga sabalo c'est nga ya solo. Biso pe tozala wana nga pe na ya wana par rapport da ya concert monda da da concert monda ya da grand concert ya munene makasi par rapport à donc photo ya wana na ya boka ba cri na nga onga na boaka. Yo mata na podium. Mata na boyi ba cri na nga via présenter nga na boyi ba cri na nga. C'est sûr. Oui sûr. Pourquoi pas te? Na ya na boyi ba cri na nga ba ni tout ça. Ba quelque soit na na groupe na nga na orchestre na nga. Mais bientôt là tam soit avant ba concert au monde on a rep na kini wana via pianga micro na boaki et style présenter nga moi na nga sa carrière na et tout ça. Après on a dit que non ya na beta na sula wana to ya au monde otala ba image mona kana ye. Na boyi ba cri na nga na boaka tout ça tout ça voilà. Sabalo, tu es un animateur oyo pe ozotala. Yo le capable faire gola mais le temps otala ba frère na o bazo voler na carte J7. Est-ce que Moussa les salam parce que ba critique zo faire gola on dirait générique accroché à souste faire gola imo tout ça la bizorbi akamati a fini ko générique ba ya. Mais ba ça ba animateur. Voilà te moni ba ba moni na ba ba générique kuna penza lokuta mabe ba ndo simba souté. Par rapport que manquement ya ba animateur ba za makasité, ba animateur ba da non concentré. Mon succès ba za non concentré. Ba non concentration te. Les secrétaires ba za wana. Wana petit na ngati. Za petit na yo. Petit na nga, petit na ngai na lakisi animation. Yo lakisa blaise secrétaire animation. Petit na nga na lakisi animation. Pour le la comme animateur tant on boire pas faire sur ready. C'est un petit à moi. Nga na pas na mola a petit wana yaka parler na nga na lakisi animation. C'est mon petit frère. Ah ada tant petit wana yé na orchestre wana na ça qui travailler. Moni ka tango. Tata pa la coste boka ba créer beta na mboko yo. Te wana na petit na ngati. A petit na ngati. Circulation mutambu pa la coste beta. Ngam na lakisa ye animation. Ala petit na nga. Moi petit na nga ngam ngam na na so mamba solo wana la petit na nga ngam na lakisa animation. Voilà, c'est mon petit frère ala petit na ngai, petit na nga Blaise travailler au travail soutien lelo le padre ye moko asali générique na ye moko abwaki omoni ke simbi. On comprend donc petit na ngai bo travailler par rapport au ezali. Ba générique presque o ezalaki na monaki o petit na nga bwaka wana liboso. Obenga baninga ba petit wana eza bien te. Se balingaka te kobenga mwa bapeti. Mwana oyebisa wana ata petit na nga. Petit na nga nalakisa petit wana kobwaka nini. Secrétaire petit na yo. Ata petit na nga nalakisa animation. Nga nalakisi petit. Secrétaire petit na yo. Wana petit na nga nalakisi animation. Eh? Wana petit na ngai nga nalakisi animation. Ti avant que ne pas faire sous ready ya miss. Nga na ndo lakisa bwaka boyi. Soboka pa la course ba circulation motambo yo moto olakisa ye. Ben oui, nga nalakisi animation. Wana petit frère petit na nga propre. Nga nalakisa petit wana animation. C'est bien petit na nga lo travailler soutien. A travailler par rapport ba jeune ndo simbe soutien, on dit que ala déconcentré. Nayebi ke ala petit na nga, eza fier na nga, ko nga nalakisi kobwaka animation. Lelo oyo asa pe fierté groupe na biso wana. Voilà, mais pour le moment donc animateur kuna ba travailler. Pourquoi pas ba travailler? Sali bizorbi et moi bin. Biso toza déjà bateau, toza ba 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 ba, ba patron des gens. Donc da mutu na la na na groupe na nga, na da patron na nga, na da leader. Gérer le. Na da leader des gens na gérer groupe na nga. Donc toza sur ba niveau te obeta na orchestre ba. Vous comprenez donc les na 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 groupe na nga, les descendants de Jet Set. Soko yeku rep. Les descendants de Jet Set. Ouais, les descendants de Jet Set par. C'est descendants de Maestro T, de Villanova. Par rapport que moni ngai ba po ba yeba nga découvrir nga lelo sabalo. Il a grâce à faire rigoler les padres. Bon, il m'a bien nga sabalo buaka présentant na fikine. Bato ba yeba nga sabalo. Comprendre? Ya moni que na combo wana les descendants de Jet Set c'est orchestre oyo. Ya ba jeune oyo to travailler to bosser donc na boka c'est l'homme fort un seul l'homme de groupe Ponso papa social. To pesi bango nostalgie. Eza disponible ba tout ba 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 plateforme tout ya téléchargement ba tout ba linga sabalo betika sabalo TV. Générique na nga legi tout le générique ebimi ah parfois la prix que ba tout ba ba intro mais yeso mona ke beta te. Voilà donc donc ba passe au temps et on travailler ba travailler donc ça là. Mais tout le monde a fait rigoler la misi bizorbi boye. Ozo monter que quoi tout fait moi travail ba animateur mali tout chuter. Te ba animateur ya orchestre wana. Mais tout fait nga sabalo te nga che nostalgie na nga to beta. Ozo mona ebite que Sophie ne soit sali décalé nga beti seben. Bato ne ba beti ba seben ba na ba problème. Par rapport que générique na nga oba yoka nostalgie. Il a fort, il a na makambu, il a makambu nango lelo il a un succès bato oyo kango partout. Il a un succès même na YouTube sur côté total et total à niveau ba nombre de vues na ngono mona ke oui. Mais une société que oza congolais animateur, est-ce que générique nous mona siko zo beta na kin? Bizorbi hein. Nga générique na nga numéro 1 après Bizorbi. Générique na numéro 1 na Bizorbi. Après Bizorbi. Générique siko na. Générique siko. Ouais. Zebuka papa chéri te. Pardon? Zebuka ya papa chéri. Te Zebuka eta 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 Babini Zebu. Opte barumba papa chéri la grand artiste ya mboka na biso asali ba œuvre lelo. Jour wana kuna fana moni Nathalie Zebu na mo imba. Chéri na ngai atalo Julie. Esali nga bi nzebu na. Lolo ya gas. Na moni pe na clip nango na se rappeler ala ti lizopa na mbi ah nzembo yo. Nango trop. Ouais. La chanson nanga. Et toucher nga na bi ah fi asala ba œuvre. Ata vraiment artiste moi ya munene. Mais pour le moment fi na so chante au travail souti. Tika bo chante au travail beti bizorbi. Abeti Zebuka. Souté ba cri na ye wa ba na bwaka. Vous comprenez? Ndenga ndo pesa elo mo meso qui chante lelo avant moi baisse. Je n'ai que vraiment pour nanga eza bien so qui frappe non yo ne kumba même papa on est là peine ambiance mais y en a ba cri de guerre te on est à ezaka liboso comprendre par rapport à je mets ba guerre za ndenge ni tel ça ba tozani cri de guerre da lo ba cri ba lo ba ba mascara kolinga moi sina oba ba mascara eh ya mado cri de guerre ba cri de guerre ndasala amataka na puna ayo kakabile cri de guerre de guerre mais ya ba moko ezate cri moi boko fanda wana boko pesa makambo wana comprendre amataka na punda cri de guerre à part cri de guerre eza wana te bon aya bina zebuka ya cri de guerre te te ya cri ah eza eza wana ba cri moi bola en débit mais ba cri moi bola ba lokwa ba punda na pesa exemple oyo ya bwaka eza pensa te ya moni générique wana esimbité. Ah zebuka esimbité ka boye sabalo. Papa sera la grand artiste à Mboka mais vient de se chanter ah pour le moment animation ah à travailler penza te ba cri penza o pena ya ya cri fort so yo kango eza penza penza penza. Chante et moi tout ça l'émission lobi que oui aza grossiste ina bil ba grossiste oh tout ba tikali ba ba détaillant. Eh ah atika ba makambo wana atika ba makambo wana oyo ya loba wana mutu nani ala détaillant na ye. C'est le yo ba brigade bino tout ba détaillant. Nani ala détaillant ngana ko la détaillant na ye. Ah vive tika ba biloba lobo zo loba wana. Comprendre ye po ya ko kuta ba Kaluji, okuta ba Bill Clinton ba succès ba vena so ba sele ba bid ba sala yo sala ngonte. Odo comprendre, basele oyo basala ba succès moko boye eza likolo makasi. Oyo etikala batindika lokito ebeta fort partout, bakibwisa mpipe ebeta partout na monde, esala succès mondial. Ozo comprendre? Donc épreuve à l'appui que Janta tika koloba ba n'importe quoi. Son...